Nandimaki te ke lelo nakozala awa. Na butu wana ya jeudi, matatoli na ngai eza molai, mais nakobanda kopesa yango ndambo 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 ndambo. Chaque dimanche tokutani na banda kopesa yango ndambo ndambo. Amen. Vraiment nakufi, nakomi na mokili moko boye, mokili moko ya kitoko, banzela ebele. Nakatisaki mai, nakomi, nakuti bacroisement wana, natelemi na Bible, nazokenda wapi? Nazoyeba nzela nini nazokenda te. Mbala moko nayoki mongongo moko eyeli ngai kino: "Zonga nsima, okenda su liboso te, zonga nsima. Nzela wana oyo ozomona liboso epesameli yo te, zonga nsima esika yo wutaki." Bandeko na ngai, kobalusa na balusi miso, nazonga nsima, mbala moko nasutuki, nalamuki. Ntango nalamuki, nabondeli Nzambe na ngai, nalobi: "Atuka Nzambe ya papa Israel, osala mpo na ngai." Na miniti wana nabengi papa na telefone. Papa alobi: "Kobanga eloko te, tozobondela mpo na yo." Ntongo etani, vraiment nazalaki susu ngai te. Lokolo oyo evimbi na se ti awa na loketo. Maladi oyo ebandi komata ngai na panzi ti ekóma na kingo ti na mokongo. Na miniti ya kotanga, Nzambe atindi ange na ye. Ange papa Israel akomi na ntongo wana, akomi, aye kotala ngai. Na miniti wana, nganga kisi oyo ayaki kokata ngai kisi mercredi ke soi-disant babeti nga mbaso, rhumatisme, ye mpe ayei wana. Na butu bamemaki nga na hôpital. Makolo ebukani, bukani vraiment, moya kosembola yango eza te. Bato basato bavandi: papa Israel avandi, nganga kisi avandi, monganga avandi. Likambo ya kokamwa, nganga kisi abeti mabolongo, agumbameli Nzambe, apesi responsabilité na maboko ya Nzambe, alobi: "Papa Israel asala mosala na ye, ye aza na pouvoir moko te liboso ya Nzambe." Amen. Miniti wana nganga kisi abimi nzela, akei. Ngai nayebaki te Nzambe aza na kati ya papa Israel. Aye komonisa ye, alobi: "Papa Gabi, ka ndenge ovandi wana, eza na singa moko bakangi yo na lokolo, na cuisse na yo. Singa wana tokata yango na miniti oyo. Tozokata singa wana. Soki tokati singa wana, tokozala bomoi te." Natomboli bilamba, tout justement singa wana, papa wana nde moto akangaki nga yango. Mais na molimo, papa Israel amonaki yango na molimo. Alongoli bilamba, akati nga singa wana. Kokata, bakati nga singa wana kaka le même jour wana, lokolo ebandi kokita. Amen. Lokolo ebandi kokita. Ti ndenge baminganga bayaki kosala mosala na bango, kopesa nga baantibiotique, ti baye kotobola, kobimisa bamafina wana, papa Israel alaki nga bi kaka ndenge nakati singa wana mpe ndenge tobondaki mpo na yo, okokufa lisusu te. Vraiment, kati ya kondima na ngai mpe lelo Nzambe asali ola, Nzambe asali. Totia elikya na Nzambe na biso oyo tozosambela awa. Eza blague te. Nzambe azali awa, Nzambe azali awa. Amen. Nzambe azali awa. Totia elikya na biso esika tozali, tozonga nsima te, tolanda bilobaloba te. Atako tozokwesama, mais toyika piko, tozala ntango nyonso esika moko oke Nzambe asala mpo na biso. Na remercier église mobimba oyo bakontribiaki mpo na baprière mpo na ngai. Na remercier Nzambe, abakisa susu ebele mpo te église na biso ekende liboso. Amen. Beta maboko, beta maboko, matisa lelolo. Ezaka nzoto solo. Bazala esika moko te na bato na ngai. Seke bato wana bakomi deja mbindo, esengeli bazala mosika. Telemela na mateyo. Parmi ya bato wana yo mposa na kati. Parmi ya bato batia mosika yo mposa na kati. Nzambe wa ngai Israele nasalelaka. Oyo asala likolo na se. Abengama Nzambe ya Abraham, ya Isaki mpe ya Jacob. Oyo asalaki ete apesa balepre valeur. Apesa mpe yo valeur. Apesa mpe yo valeur. Sikoyo lokola bazalaki neglige, moto akoki mpe bango aza te. Bakotaka mpe eglise te. Tangela biso te. Balobi nini? Tokotelema mpo na kotanga makambo makomi na Nzambe. Tokotanga na mokanda ya 2 Rois chapitre 7, tokobanda na verset 1 ti na 20. Tokei malembe malembe, totangi na nkombo na Yesu. Elize azongisi, yoka makambo Yawe alobi: lobi kaka na ntango oyo na zando ya Samari bakosomba bakilo 12 ya farine to bakilo 24 ya orge na ebende moko pamba ya argent. Soda oyo alandaka mokonzi ntango nyonso alobi, Ata soki Yawe afungoli madusu ya likolo mpo na kokweisa bilei, likambo yango ekoki kosalama. Elize azongisi. Ekoki kosalama te. Bandela bien, tofande. Likambo yango ekoki kosalama te. Elize azongisi, Yo okoma yango na okomona yango na miso, kasi okolia te. Tika wana, tobeteli Yesu maboko maka. Salaka malembe mwana. Amen mwana nsango. Tozolanda mateya oyo na bokebi nyonso. Omoni ndenge tozali awa, meme na eglise, meme na bafamille, meme na bakartier, eza na bato ebele bandimaka te ke vie na yo ekochange. Akomata te, me amoni yango na miso. Eza na bato ebele akomonela bana mapasa, akomema bango te, akomona bango na miso. Eza na bato ebele akomona yo okomi mama lopango, akomona yango na miso, bakokota te. Seke Nzambe aza kapable, Nzambe azalaka nsima maloba basali mpona kosala nini? Mpona kokokisa. Oyo Elize, etake Elize azoloba maloba wana na nzela na Molimo Mosantu, alobi ete lobi biloko ekokita, mais dans le corps alobi non, jamais biloko oyo esimba eza te. Ndenge bato batya point na culture, ndenge bato batya point kati na bomoi na yo, me bakotikala na so na soni. Ah, putain, so moi. Amen. Bino na biso mokolo moko balepre bafandi, nzala eleki makasi, balobi tokosala nini? Kita moke. Bato minei ya maladi ya maba bazalaki kofanda mwa mosika ya ville, penepene ya porte monene. Bango na bango balobani boye: mpo na nini tozali kozela liwa na esika oyo? Zela. Balobi bato wana minei bazalaki mosika ya ville, ya ville. Tala bien, oyo nzala eza bajete, kosala na nzala te. Biloko balia mwa kosala bajete na nzala 3 jours meme kote kotema te. Aleluya. Kosala bajete na nzala te, biloko balia eza nini? Keba na biloko. Aleluya bana nzala. Tozodenda boye mpo olia. Yo ozobinela mpo olia. Salaka 3 jours olie te. Telema ono nazoka nzoto bie te, milimo te nzala. Seke bato wana minei nzala eniati bango. Orke nzala eniati bango na vile bango bafandaka mpe biloko eza te. Landa lisolo bien aime, eza mpo epesa yo makasi, yo moto obungisa elikya na yo. Bato bazalaki na nzoto makasi, balesa mboka te, me bato bazalaki neglige, bafandi bango mine babi, me lokola tozofanda awa tokokufa kaka na nzala, ebongi tokende mpo basiri soki bakoboma biso basala nini? Baboma biso kaka. Tala bato ya maladi, bato baza na bapota, bato baza neglige, me bandimi bakende kaka. Ebele bozali awa, ozokweyisa elikya na yo mpo na nini? Ozobanga nini? Ozolelalela nini? Lokola ozanga mosala okomaka mawa mawa, me Nzambe wana aza kapable apesa mpe mosala. Amen. Eloko ezozala nde kati na yo, tika te tembe. Ntango bakei kutulu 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 kutulu, bazolanda bazolanda bazolanda, abitala toke kaka, soki tokokufa tosala nini? Tokufa. Eloko ezotinda bango ezali nzala. Yo mpe eloko ezotinda ezali nzala. Nzala ya bilei te, me ya lilo. Ya liloba. Nzambe eza kati na esika oyo ya koyoka. Makolo ebandaki kolata lipapa te, makolo ebandaki kosukola te. Ntango ezoniata, Nzambe akomisako ba char de combat. Seke soki bango basie kuna ezali oke boniata bango bazoniata. Basirie baye kokoma ya bino Baisraelite bake kobenga bato mosusu mpo baya babundisa biso. Eza mpe makolo na yo, eza mpe makolo na yo. Ntango ezokota, bapesa solution bango balinga bayebake bato baza na Nzambe, bato baza na Nzambe. Ndenge malade ezolenga, ndenge kalite ezolenga, kobanga te, kotambola na yo bazolenga. Amen. Mpe biso toyebaki moto boye te, mais tomona moto acha Achange. Amen. Oke bango bazalaki néglige, bango mine balobi oyo koyesala nini? Eya. Teleme, ndima mpona nzala. Amen. Baboma yo. Amen. Nzala oyo tozoloba ese. Nkolo Nzambe na bilaka, mokeli na nyonso, topesi yo merci, topesi yo merci mpo ete okomisi biso nango. Yawe, makomi alobi na biso ete na nzela na liloba nde okela mokili. Ngonga ya malamu yango oyo bana na yo bapusani mpo na koyoka yo. Nkolo na bilaka, toye liboso ya banganga kisi te, toye liboso ya bato mokili te, me toye koyoka liloba oyo epesaka bomoi na seko. Tika ete liloba oyo ekobima na ntongo na lelo ezala liloba oyo ekobota mbuma, ezala parole vivante mpo na biso. Kolofongola matoi na biso, dispose mitema ya bana na yo, afin ke liloba oyo efanda mpe ebota mbuma kati na biso. Yawe, tosiki motei na se na loboko na yo, azali mwana na moto. Kolo, kotala etamboli na ye te, kasi tia maloba kati na ye. Pesa ye intelligence mpe sagesse lolenge opesa na Salomo. Nazali kozwa bokonzi, nazotelemela nguya nyonso ekowuta na mai, ekowuta na zamba, ekowuta na esobe, ekoya na mopepe, ekoya lokola bato, ekoya lokola. Telema likolo bisika ozali. Nalingi moto nyonso ozala kotelema wana. Papa na biso, ntango ozoleka, ozomatisa milolo, ozomatisa milolo mpona lokumu na Yesu Masiya. Tofande. Babeti nzenze, toleki liboso. Oza na nsima, pusana na kiti ya liboso. Shalom église. Ah, esengo ezali. Ezali. Tuna moninga na yo, esengo ezali. Ezali. Thème na biso ya ntongo na lelo, okomona yango na miso me kolia yango te. Amen. Tolobi ete okomona yango na miso, kosala nini? Okolia te. Sous thème nini? Tika te. Tombe. Tika te. Tombe. Betela Yesu maboko makasi. Bien aimé, soki molimo na Nzambe akambi nga na yo, thème oyo, Nkolo ayebi ndenge ofingama, ayebi ndenge otyolama, ayebi ndenge bazoseka yo, ayebi baprojet mabe basala mpo na yo. Batika te, mpe bakomona yango na na miso. Yo mpe bakomona makambo no na miso. Papa, bakomona makambo no na miso. Amen. Bien aimé, tokoti, okozwa mokanda na 2 Rois chapitre 7 verset yango 1 tina 20, okotanga se lisolo oyo nasepelaka nango makasi. Omoni ba masolo mingi oyo ekomama na Bibilia esalama mpo na lokumu na Nzambe, esalama mpe mpo epesa ngai na yo makasi. Na Israele, Nzambe ayebisaki Moïse mpe apesi ye mibeko boye: moto nyonso oyo akozala na maladi ya maba to lepre, esengeli azala mosika na bato. Azala mpe mosika na eglise. Nde na Israele baye kotonga mboka moko mosika. Lokola mpe biso na Kisasa tomoni bazamba eko mosika, tozwi lokola neti tozawa, tozwi lokola neti zamba, meme mekao ekomi deja site, tozwaka lokola zamba bakote ya bamaindo. Nde Nzambe ayebisi Moïse, bato nyonso bakozala na maladi ya mabe wana.